Avenue de la Roachi, toza bongo na quartier Kigoma, commune ya Kampemba. Problème ya mai ezali kopesa mpasi na population. Balobaka ete l'eau, c'est la vie, mais soki mai ezali te, epesaka mikakatano ebele. Kuna bazalaki bongo na trois fontaine na bango oyo bato ya motema malamu basalelaki bango, mais likambo ya mpasi ezali ete bafontaine wana tout ekóma déjà ya kokufa. Bien aimé dans le Seigneur, tubakaniange. Balobaka ete l'eau, c'est la vie, kozanga mai ezali liwa ya ndambo. Kasi komona ete bandeko kote oyo basali bongo 9 mois déjà depuis mai ezalaka te. Bato ya motema malamu batiela bango mwa 3 fontaine kote oyo, mais na bafontaine misato batia, moko ezali bongo monsieur le gouverneur ya province ya Katanga nde atiaka yango, mais nyonso misato wana ezali bongo ya kokufa, ata moko te esalaka yango. Population ya avenue de la Roachi, quartier Kigoma, commune ya Kampemba, baza kosenga na baautorité batiela bango eloko ya malonga mpo epermettre ete bazwa mai. Bomo meseno boye pena ezali pasi. Nzela mpe ezali nango mpona kokotisa ata mo batuyau ya régie, mais baza kotiela bango kaka te. Babonne fontaine mpe yango kote oyo ekomi nango ya kobeba, baloba te mpo bazwa zero. Eh? Shwandanya tufanyishe kutu nguvu. Wandanya anakuya hapa, anatokea bishimpo bitatu. Anatokea mwile avenue, anatokea mwile avenue, eh? Na kule mais mai bele bishimpo wandani alitokea abitoke ma mai mamoteri kwako, mais abitoke ma mai. Hapa ni kanisa sasa hivi kwa kanisa inafanya nguvu yake, inaleta, inachumurisha, njo kule tu unaponea kuma mai. Tunasema ako ni problème ya mai depuis groupe Kalabikaka bakwe kutengeneza na problème ya moto. Bakubwa watuangalie ko mai ya mambo ya moto na mambo ya mai, mtusaidie ko tunateswa. Mambo ya mai, mambo ya moto tu ni mateso, hakuna kile kinendeka mu Kigoma ketu. Awa ezali kosenga na bandeko oyo babengaka bachampagnard to mpe bandeko oyo bapreparaka baélection, bahonorable, avant baélection ebanda nde moma bosalaka makambo yango. Oyo eza mpe occasion mpo na bino bobongisa bafontaine oyo. Soki bobongisi yango, ekopermettre population bazala reconnaissant na yo. Soki otiki bango kaka boye, ekozala mwa pasi pasi makasi.